Likambo ya couleur politique te, bondimela ngai ke ekomaki nde likambo ya mabele mame oyo ezali province na bango ya Kasai Central. Bana ya Kananga, bondimela ngai ke basanganaki lokola mutu moko lundi 27 janvier 2020 oyo wapi basalaki mobange na marche pacifique na bagrands acteurs nyonso ya ville ya Kananga, wapi bayiki kosukisa yango awa na hotel ya gouvernement provincial, esika Chipepele Chivunda ya Kasai Central, Martin Kabuya, azalaka mpo batikela ye memo na bango oyo. Na kati ya memo yango, bondimela ngai ke balobaki na kati ke na programme oyo ya 100 jours ya chef de l'État Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi Beton, bango na Kasai Central, na Kananga, babénéficie na eloko moko te, ezala na makambo etali nzela, ezala na makambo etali électricité, ezala na makambo etali baécole, bahôpitaux, même eau potable, bango babénéficie na eloko ata moko te na programme ya 100 jours ya chef de l'État Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Na yango bayaki epai ya Chipepele Chivunda ya Kasai Central, Martin Kabuya, mpo batikela ye memo na bango oyo balobaki ke akomisa yango epai ya chef de l'État oyo mpe azali moko ya mwana na bango ya province ya Kasai Central, mpo Kasai Central ekoki kotikalaka kaka nsima te, bango mpe esengeli babénéficie na programme ya 100 jours ya mokonzi ya mboka oyo alansaki. Martin Kabuya, gouverneur ya Kasai Central, ntango azwaki memo yango, ayebisaki bana ya Kananga, bana ya Kasai Central, ke bazala deja mitema pio mpe ya kosepela, mpo akokomisa yango epai ya Fatshi Béton, chef de l'État, mokonzi ya mboka na biso, mpo bango mpe bana ya Kasai Central esengeli na bango mpe babénéficie na programme ya 100 jours lokola baprovince mosusu ezali kobénéficie. Bondimela ngai ke memo yango, ndenge tozali koloba boye, esi ekomaki mpe kala mingi te bana ya Kananga bazali kozala ya kosepela, mpo Martin Kabuya ye moko aleli yango minu mpe atieli yango mayele. Gouverneur ya Kasai Central alobi ke akolandela yango mpenza, mpo bana ya Kananga esengeli babénéficie na programme ya 100 jours. Ah oui, ebongaka nde boye, ezalaka nde boye. Marche oyo bana ya Kasai Central, bana ya Kananga basalaki, bondimela ngai ke ezalaki marche oyo bana nyonso ya Kananga basanganaki lokola mutu moko. Awa ezalaki likambo ya couleur ya parti politique te, kasi ezalaki nde likambo ya province na bango Kasai Central ebénéficie mpe na programme ya 100 jours lokola baprovince mosusu ezali kobénéficie na yango. Eyokani ye.